Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas. En tout cas, regret komi makasi. Regret et komi makasi mingi komo na ete batu baza konini. Ko tourne aro sur likambu moko. Toza ko tourne aro mingi. Il faut que changer ba système na biso ko sala makambu. Na communauté na biso, surtout biso ba chroniqueur. Toyoka tro e pa ya sarato la. Toyoka tro e pa NK de Bundes, toyoka tro e pa batu e belé za la masolo ya Jonas, le coach e on a pe sipe mbote ya passant. So ki to bandi ko lobe la pena makambo ya niki na ndenge ya solo, ifo to zonga nanu na source ne bandi ya makambo oyo. To tika nanu ba divagasyo ba oya sali emisyo boyo, oya komiko traere batu. To zonga nanu ne bandeli. Après kofsenga pardo ya niki menga oya senga ki ne nani semeki na ye tina ipupa tine pupa memaki makambo epa ya nani oyo Marie Laure ko kende koloba bilobela na ye batu babandi ko supporte niki menga pona ko nuire personnalité na ye pona ko afosser dans le mal pona ko séquestrer ye. Ezana batu babimaki de nulle part pour na ko supporter mwana mwasi wana. Totika la jamais ko supporter niki menga po azana zemi. Na ebandele zalaki nanu mwasi oyo bazako sekestre bazako sala ye mabe epa ya mobali na ye nande kona ya mwasi. Batu batelemaki pona ko défendre cause ya mwana mwasi oyo. Parce que makambu oyo ezo salema ezo leka pena ba communauté ebele. Oto yebi ba communauté ebele pe na kona niveau na biso na Congo ti na poto wa makambo ezo eza koleka na ba foyer basi ebele baza ko souffrir basi ebele baza ko se retrouver na situation oyo nikimenga za na kati lelo soki lelo nikimenga lobaki alobi trop c'est trop atelemi abandi pe ko expliquer makambo parce que ndeko nani semeki na ye tine pupa memaki makambo na réseaux sociaux yepe a memi yango ayeko se défendre ko se défendre parce que batu nyoso bandai ko mona on dirait yende mutu mabe ere ko se défendre nde batu ba ko mona ke ah ser na biso azalaki na raison objectif na bango ezale kaka ko sala ye mabe ko sala ye mabe biso batu toza awa toyeba kite ke azaki na zemi toyeba ki makambo ya zemi te nzoka nde batina ipupa fali na banana bazalaki ko sala moyenyo so ba ti ya na depression ba ti ya niki menga na niveau ya depression ba sala ye penda za la mutia ba souci abela ta ba crise po a voter po a sala fausse couche mwana abo tamate yango sika batu ba telemi batu ba telema ki ezaki pona ko défendre droit de la femme makambo ya zemi ko koma sima pourquoi sika lelo to komi ko tourner rikolo ya zemi. So ki zeme zala kite, me baza ko sekestre ye, baza ko sala ye mabe, to linga ki to tele mate? Bande ko nangaye, to zala pe batu. Na vi oyu, vi o to za ko vive na kati. Mutu nyos o azola nangana minichi oyu, azana jida na ye, jida si ya ifu azala na eka kawana. So ki lelo to mwoni, ba na biso oyo nani Angelica na Basara makambo boti koloba ba audio za ebelele kina ba réseaux sociaux soki ba bango ba yaki pona mbongo me biso ba misusu to yaki pona ko soutenir cause eza deba tu different eza na bato ba yaki pona mbongo na bato ba yaki pona cause noble pona ngana no kote makambo mbongo na zo kipe yango te parce que toza na basi ebele na niveau ya France basi ba burike wazalaka na France banani oyo bamba Karine Mukonzi ngana lobaka kombo aza burike oui basi mwa sona basala basi la ke cotisation chaque jour po azo ko vivre na mbonga cotisation baza ko salisa e a plus forte raison mwa si oyo aza ko vivre na Congo sarato la seule lelo batu basali cotisation babi mwana mwasi oyo a risque vie na ya koti boloko asali boye mbongo aza kozwa esalisa pe ye mpona nga na moni mabete parce que eza na batu baza pena na poto baza ko vivre sima bambongo mabonza pourquoi pas mutu asiporte pe sarato la soki mutu aza na moya pe si ye quelque chose mabe eza te mpona ngai me likambo ya motu eza nde koyeba
makambo ya WhatsApp oyo nde ebebisi esalir penda batu nyoso. Bino batu boza liboso boza kobima, boza komema makambo na ba réseaux sociaux, boyebi bien ezana bato baza sima na bino na da l'ombre. Baza kosala kutu mingi koleka bino, bazo pesa bino mayele, baza kopesa bino bambongo, baza kosala ba cotisation, baza kosala ba makambo ebele po makambo ekende bien. Mais bino boza wana pona ko trahir batu wana. Ata un jour boko futa, bolinga te boko futa. Eloko na koloba pona Angelicana nana ni na Sarato la nazo bana na Angelicana. Na j'espère bien que aussi osé loko lukaki na bien que ngana banda koloba na ebandel. Soki bolandi ba video na nga ya kala na lobaki basho bazana Afrique wana mingi pop falia za kuna na ekipi na ye, facilite za bakote la batu wana, mutu oe bangaki basimba te, fala, ezalaki nani Sarato la, paske Sarato la nda zaki kontre makambwana nisu, mwe batake direte ezalaki te, ifalaki ba leka na mutu ya pembeni ya Sara, sika Sara ere la salaki, amemaki mutu, oe ayebaki bien, kia za mutu ya Karine Mokonzi, Aze mtu ya Karine Mokonzi basika omemie na grupe na yo. Oyebi bieke Karine Mokonzi ya zo tambola na nanake chape. Bazo sale kiri wana pona kudetruir nani Nicki Menga. Sika baeko zua Sara a partir ya Angelica wanande baeko zua Sara ba demolire ye. Ba ojo ba sekrenyo sebimi epa nani wana ya Angelica a travers Sara to la po apesa kie confiance. Yango nde sike pesi mobulu na banini oyo, ba ojo oyo mutu na mutu. Soki obengi mutu, mundu nga za kwa registre yo. Soki mutu abengi, baza kwa registre yo. Nga sika bobenga kanga shake juba tuwebele, par jour na zwa kataba 20, kaka bapela ba WhatsApp ya makambo ya Nicki, batu babenga kata tamusu minimum mukeza 20. Mukeza 20. Apare ba message, kaka bapela ezaba 20. Makambo ya Nicki. Mais avec sagesse na zongi saka batu na ba réponse ya beto solo la kabien sans ko enregistrer batu. Bino sika so bo enregistrer kanga na za bien pe na ko sepela bola ki botchana no ba ojo na yo kananu soki boko shanjango na ndenge nini parce que na zongi saka mutu na nzela na ye. Eloko ezo kamwisa. Komona penda batu oyo Mutuneti Sarato la par exemple, andimi kokota prison, akoti prison. Je ne pense pas qu'il y a quelque chose à la sous traître. Pour andimi kokota prison, pona likambo oyo. Akoti prison, asali makambo na ye. Yango balwa soki lelo Sarato la a échoué. Eza pona mobali na ye. Na koloba na ko s'expliquer. Baloba ka derrière un grand homme, eza une grande dame pe za la kawana. Et bongo liboso ya devant une grande dame. Dolo ba mobali azala kawana. Mobali moko fwala ki azala wana. Diego owe chouwe responsabilité no ki mobali. Parce que ozala ki na makambo yo. Oye ba ki na makambo yo sa koleka. Owe chouwe ko protege mwa si na yo. So ki ba delire, ba defo oye, ba betizo e koti na fwaye na yo. Parce que ozala ki kapable te ako jere. Ndenge moko toza koloba epa ya nani ya Nicki Menga. Fali pou pa échoué responsabilité na yango makambo na ye ebimi na poisse ebimi ki libanda. Ozo mwana makambo wa mike ezako lakisa Valeria Mibali oboza ko zwa na vi. Bino basi, soki likambo na ebimi libanda, mingi ezalaka, soki mobali aza kapable ko jere yo lisusu te, ne makambo ebimi ka libanda. Wana eza logique yo muta koboya te. Mutu waza na mobali tende ya kukuprende te, me logique eza la kabongo. Sika bino batu bozako tika la kaka wana, bondimi na bino soni, boboi kozonga sima, pona Nicki Menga, eloko na kosenga bino, makambo ba grupe ba WhatsApp yo ya kolobaka, ngai naza je suis team, je suis boye, makambo ki groupe wana ezana ba traitre bazana kati na zina lobaki yango deja mbala ebele. Bino batu ye obozana batu ya Nicki ya solo obozana niveau ya Europe wana. Bokanga mantre bino bozomona makambo ya ba bêtises ezo longana ezo uta deja na ba Afrique. Afrique nde deso deza parce que nzaleza kuna. Bino batu ya Europe
bozangi milikite, ozangi musalate, ozangi donc mutuo ya koya ko corrompre yo na 20 soit 50 euros po o trahir ndeko na yo mwasi po na cause ya boye. En tout cas, il faut zala na ndoki. Boyo kisi bato ebele soni na makambo ya mike mike. Bino bato ya poto bo sangana, bo sala nini liboke na bino na niveau ya poto, sika bato ya Afrique balanda bino. Po na nga eza bongo, sika bato ya Afrique pe basala liboke na bango sika soki boza na point de point ba point commun oyo ezo sala ke bo continuer place moko bo continuer. Mais boye penza bino bato ya poto bosali saka bango me lelo baza ko trahir bino. Mutu aya na ba sije ya bien eza la sije ya mabe oyebite nini eloko nini eza sima na ye motivation na ye eza nini boyebite botika makamwana NK de bunde soza mwana poto solola na masolo ya Jonas boza na poto eza na basi misusu na pena oya bien bo baza na mituezo sala bosala makambu na bino na systeme ya bien botika makambu ko finga bo continue dans le bo soutenir ser na bino nikiti na suka. Bon me maeti na suka boza la desite soki okoti likamboyo o soki otiki na katikati seki olingaki na yo makamboyo penzate soki okoti na makambu ose investir na kati tikala na kati lakisa bato ke oza na kati kende ti ozwa victoire wana nde mutu donc bato ya solo bamona ka bango na nini na resultat oyena kati oyena ebandeli osukeli katikati. Donc aux acteurs et à filmer, acteurs et à filmer, ils ont tout kende, qui bazo bete, ils ont kende tina suka, ils ont kende, ils ont tala nini, flambeau, ils ont tala trophée à cause de suka. En tout cas, bino batu ils ont supporté Niki, batu ya vrai, bah ya lukuta te. Bino benza boza wana, boyebike. Boyebi situation oyo niki aza na kati sikoyo bozo sentir bozo kanini douleur oyo aza nango bo give up te bo continue ti na suka po balobaka na suka nde makamu nyose zalaka awa bozo na kati ya turbulence parce que avyo lingie mata après turbulence okoma nini bo koma na nini na stabilité. Donc ngana kosenga na batu oyo neti basi basali basi bayoki sibino soni. Il faut qu'on ait la responsabilité na bino bondima ki bango na groupe bayaki na groupe na minicho sika bozui leçon morale et comme tango akopona nani nde azanani nani aza mutu akotia nani mutu aye awapona cause ya solo nani mutu aye awapona visibilité boyebi yango deja.